Bienvenue chez Posa Poto Télévision. Bonjour, bonsoir. Et ça dépend de la R oyo bomesana toujours kolanda analyse pro na biso oyo tomesana toujours kosala. Ngai wana Sida Bilele, nayebi ke aza déjà na ngai. Botunaki trop Sida Bilele azomonana te mpona nini, mais Sida Bilele ye toza na ye toujours en direct na ndenge kaka ezalaka na Posa ya Poto Télévision. Yo mpe moto ozwi libaku ya kolanda biso première fois, esalaka vraiment bien soki bosabone lisusu na chaîne na bino oyo toujours bomesana, Posa ya Poto Télévision. Donc esalaka toujours bien na ndenge kaka ya jeu quoi. Donc oyo ezali chaîne na bino bomesana toujours kolanda, bana poto par-ci par-là, États-Unis, Canada, Londres. Donc nayebi ke bolandaka ngai toujours na ndenge ya jeu wana. Profite napesa mbote mama na molandi monene to abonné monene ya Posa Poto Télévision, Jivency Matondo, garçon allemand na kati ya Allemagne. Balobi le seul petit qui me reste. Donc na ndenge kaka ya jeu, na ndenge kaka ezalaka, donc baactualité ezalaka ebele. Nde nayebisaka bino kaka ke l'actualité n'oblige, actualité moto biso pour ke toya liboso na bino. Actualité eza ebele. Bino moko bauti komona l'artiste Fally Ipupa auti koannuler deux dates oyo ezalaki mpona tournée na ye, badate mibale ya tournée na ye, donc ya États-Unis. Annulé deux dates, esengaki fo lelo le 3 artiste fo azala déjà na mboka wapi ya États-Unis, fo alivrer concert na ye na Dallas, mpe le 4 lobi so esengaki fo alivrer concert. Mais artiste, totali kaka boye, artiste annulé vraiment badate yango. Donc toyebi te pourquoi artiste annulé badate yango. Tosolola ngo na Debile ya ndenge ya jeu. Toyebi ke l'artiste aussi Ferre Gola fo abeta Paris La Défense Arena na 2025, mais comme ici badate yango ekomi mwa boyeboye, il paraît ke match moko eza wana bani ya rugby oyo eza wana na kati ke bakolo bazosomba lisusu babillet te. Tokosola yango toujours na Sida Bilele. Artiste Bina File mutakalize, est ce que bavideo eza l'artiste Bina File bamutakalize, est ce que c'est vrai? Biso nyonso totali yango na page ya Nene ya Nene ya oyo tobengaka RTNC, abimisi ke il paraît ke Bina File bamutakalize. Donc tokosola yango na invité na nga azali awa, Sida Bilele. Bonjour, Sida Bilele. Ouais, bonjour, Posa ya Poto. Yabi ke bana poto batala o mwa kala lisusu na Posa Poto Télévision, lebi lisusu baretrouve yo lisusu na ndenge ya jeu. Donc boni basanté? En tout cas, vraiment, quand nous ozomona, en tout cas, ça fait vraiment tokos. Nalaki te, nazalaki na Gabon. Gabon, nabetaki Sudaf, Sudaf, ezonga lisu na mboka. Ah, ozalaki na Gabon? Nazalaki na Gabon, Gabon, Afrique du Sud, après nazongi lisu mboka. Donc na cadre ka ya art kaka? C'est-à-dire que na cadre ka ya boulot par rapport à par rapport. Boni théâtre? Théâtre ezokende nini? En tout cas, vraiment, mpona cope na biso vraiment ya art dramatique oyo tobengaka vraiment théâtre, en tout cas vraiment tokos. Yango ekomi biso na Gabon, ekomi biso na Afrique du Sud, ainsi de suite, po cope yango eza macope na biso vraiment ya théâtre quoi. Mais il paraît que ndenge touti kolanda, ndenge touti koyoka, nalobeli yango vraiment te na sommaire, mais eza babiloko oyo ezolobama te. Il paraît que bino baartiste comédien na ministre oyo boporte Maboke TV Télévision plainte na CSAC. Tomonaki artiste Gesho, artiste Gesho na artiste nani, je crois ben nani, nani, Costa, bakendaki na CSAC. Tomoni baartiste ebele. Il paraît que boporte Maboke plainte, Maboke TV plainte. Il paraît que Maboke TV azolia bino bambongo, Maboke TV azosalela bino. Donc ntango yo artiste pokoloba ndeti? Wow, merci pour la question, pour ça ya poto. En tout cas, vraiment, eza kaka bongo ndenge omoni ve na ngai Gesho na qui encore otangi kombo Dacosta. Fe na nga Dacosta ba porter vraiment maboke plainte par rapport que biso tosali chaîne na bango ezala lelo maboke, mais retour na biso envers bango eloko ya te. Tout à fait normal, faut vraiment bafe baporter bango vraiment plainte par rapport baolia biso mbongo oyo tokotela na chaîne na bango. Donc Maboke TV aolia bino la? Aolia biso la, ko biso tozwa eloko te. Oyebaka maboke lelo, maboke eyebani à travers ya biso baartiste comédien. Lelo maboke ndenge eza maboke, c'est grâce à nous. Comprends? Ntango tosali ke tozosala na bango a partenariat, pardon, tozocollabore na bango. Ndeti ntango nalandaki Gesho, Gesho alobi ke il paraît ke Maboke TV aoboya korenouveler bacontrat na bino. Mais tout à fait normal, parce que akomi na mbongo ebele. Yango moi omoni ke amoboya korenouveler lisu contrat, parce que aleda mbongo ebele. Arenouveler su contrat ndeni po azwi déjà oyo ye azwi? Yango moi epesi bafe méchant porter bango plainte. Donc c'est ça. Ouais, merci beaucoup. Lui, c'est Sida Bilele, la sepelaka to naza na ye apanzaka pene na ndenge ya G. Donc, Maboke TV, respecter ba droit ya ba artiste. Comédien. Respecter ba droit te. Respecter yango, to ba Nigérien, nde bazalaka na ba Nollywood na bango. Veut quoi, ils ont vraiment respecté, respecter ba artiste comédien pour que ba artiste comédien peut ba respecter chaîne na yo. Donc, comme ça, c'est ça, nabi que c'est ça kakokata makambo pour ke ayeba nini oyo akosala mpona bino baartiste comédien. Sida Bilele, toshite na biso, tolongona na koto ya comédie po Posa Poto TV tosalaka nyonso. Donc tokita, tokota kote ya miziki. Donc je me souviens déjà que l'artiste Fally Ipupa azalaki na tournée oyo azalaki plus na 12 dates. Au fois asala 12 dates na 5 continents. Donc faut abeta baconcert. Donc et tomonaki ke artiste apubliaki na page na ye ya Facebook ke na baconcert ya États-Unis eza annulé. Donc eza le 3 na le 4 eza annulé. Est ce que artiste annulé baconcert par rapport ke babillet ezotekama te, to artiste annulé concert par rapport ke bazwi bavisa ya États-Unis te, to ndenge nini? Po oyo mpe ya moko ozala mpe moto amonde yango ya miziki, donc tosolola nano. Bon, merci. Il y a aussi ma question lisusu. Omoni, l'air moko vérité esalaka mwa bien. Comprendre mposa poto. Omoni bavie wana bafali tema baza baaigle, ata mambe esimba te, bakende yango kaka bandenge moko boye, esimbi te. Donc Fally makambo esimbi? Oyo esimbi te, bakende sikoyo pole ye sikoyo osalike mituna, kasi sikoyo ake te mpo na nini esimbi te? Ida Bilele, yokana tosolo. Posa poto. Yokana tosolo. Omoni, omoni chaîne Posa Poto TV, bawario batalaka yango trop. Comprendre, nayebi ke yo oza moto ya mbanga. Naseki mabe. Olobi ke Fally mpo batourne ozosala esimbi te. Esimbi te, nzadi. Eh, nzadi ya nzadi lolibaku na libangaka yo. Mais osala nzaki elongo. Eza kaka ke badate mibale nde oyo artiste alongoli apesi na page, nakomi ke eza na volonté na ye te to volonté ya équipe na ye te. Donc il paraît nde toyoki ke il paraît ke États-Unis baza na élection, eza le 3 na le 4. Donc yango artiste amonaki par rapport a makambo ya baélection producteur annulé concert. Na bien, toza mpe baréaliste. Posa poto, ntango yo omoni ke mboka na soi disant okebeta bandule ya na baélection, siko mpona nini déjà okoannonce de ya date ke jour tel, jour tel nakebeta na mboka wana? Tandis ke mboka yango wana ya na baélection, esimbi te wana, tout ya baéchappement, esimbi te. Mpona yo, Fally mpo esimbi? Esimbi te. Aigle de la musique africaine, numéro 1. Nani? Fally Ipupa. Ah, papa. Omoni yebi teke Fally Ipupa aza numéro 1, aza guide ya musique congolais. Nabi e guide banese na biso ezali Papa Wemba mpe. Non te, bapapa Wemba te. Na minute oyo makambo Fally Ipupa asala. Aosala nini? Aosala nini? Aosala nini? Yebisango asala. Azongisi musique na poto, musique ya Nabi e, nabi e, azongisi eloko te na mikili, azongisi eloko te. Lelo to bafele mosusu baredi baobeta, lelo tomona bafe rigola babeta atie su date, ba Innoss'B ba Nabi eye nango non, eza grâce na ye te, yandeka te, ekoki nino ezongi na. Non te, bakombate bakanga yango, bakombate bakanga. Ye nde sikoyo Fally yango azongisi ndu na mikili, akende mpe bakombate, asoli na bango bakombate balibere. Ye abetaki na force na ye, bakombate bapusana kutu te. L'artiste abeta concert na ye. Yango bato babake aza guide parce que Non, a guide te. indépendance ya musique ya Congo, ye moto Ye te, aza eloko te na musique ya Congo. Ah bon? Aza eloko te. Ah, papa, bavie kese yo te, mafali persona mauvais kese. Sida, Papa oloba. Wemba. Non. Ah. Non te, nalingi mpenza tosolola. Eh. Omoni moto Bavie nsone. Non, pardon, moto moko ya Bamoto pamba mpe nango jibe mpe na Salvatore de la Patria. Oui, merci. Moto moko ya artiste na baœuvre oyo asali. Non, œuvre, c'est bon. Yo Mais eza guide te. Yoka, oza artiste comédien. Oyebi ke carrière ezalaka mpasi. Nayebi. Oyebi ke carrière eza mpasi. Nayebi. Lelo mpona moto abima, bamona boye carrière, construire carrière, c'est pas facile. Olekaka na babitape ebele. Sikoyo l'artiste Fally Ipupa, depuis 2006 abanda carrière na ti lelo, azalaka toujours au top, mais yo okoya baœuvre na ye. Na bien, naboyi œuvre na ye te, mais bongisaka maloba ya kolobaki aza guide ya musique ya Congo te. Aza guide na ndenge nini? Ngani bagolo balobaki Ah. Ferre obeta basali oyo Fally mpo babeti te. Neti ya ndenge nini? Yoka te, bagolo baloba. Oh, mais lelo Fally mpo ntango abeta Paris La Défense Arena, tomoni Ferre Gola pa tie Paris La Défense Arena. Donc c'est que Fally aza guide ya Ferre. Na bien, posa poto, napesa exemple mo oza nango normal. Producteur moko aye, abi bilele fo beta Martyr. Ozocomprendre déjà, yo obeta yango, soyebisanga sali nini oyo Ferre Gola akobeta te, oyo Fally abeta te, oyo Fally abeta, pardon. Bon, akobeta na ye. Eh. Mais sikoyo eza nini? Omoni guide yaka nini? Un bani ozo se comprendre te. Guide eza ndeni? Eza benga mposa poto na ke place wana, moto ya liboso. Bien. Yo oolanda nga na nsima, veli kwa nga na guide na yo. Non. Nga na bandi yango. Na bien, eza na bato babanda yango avant mpe ozala wana. Stade de Martyr ezala wana plus d'année depuis Werrason babeta yango. Jeune nini na génération bafari ya bafali na baFerre batia idée baliki babeta Stade de Martyr? Azala te. Yebi depuis baWerra babeta yango, Wenge eye kobeta yango, bango nyonso. Mais l'artiste Fally Ipupa a décidé ke naobeta stade wana mpe na retourne yango. Ntango ye abetaki yango, toyaka komona Héritier Wata ye abeti, tomona Ferre Gola ye abeti. So guide azala ntango afongoli, mpo bango to balaki ki kobanga yango. Na bien. Sona afongoli Na bien, Martyr déjà à l'époque nazongisa mwa Dimitri bakwata kola mande babeta bamartyr. Kasi nalobi ke- Babeta yango. Non, sikoyo Bango moko bavie wana suve na ntsome nde babeta yango. Sikoyo Na Sida. baorchestre na bango avant basangana na clan Wenge. Non, Donc c'est que Sida. bavie wana baza baguide. Sida, oui. Mais ouais. Baza baguide ya génération Wenge. Mais pour le moment, sikoyo bavie batika défi ke nde bango babeta Stade de Martyr, motu mosusu ako aya obeta yango te. Mais Fally atali na génération na ye, alobi ke non te, nga na oya koretourne yango, apesi bamasa na nga baoya nsima baosani. Aretourne yango mpe te. Ah, moto aretourne Stade de Martyr et ave nanga Chetani Gola. Mais je te dis vrai, yo te na Martyr ave nanga Ferre te. Ah, posa poto. Bon, te, baquestion eza ya ngai ya Ya kasi aretourne yango wapi? Concert d'invitation, babwaka babillet na baprince 17 heures, bafongoli porte, yo bango aretourne stade. Ah, tout makambo eza na news. Aretourne yango te. Moto nde aretourne Stade de Martyr ve nanga Cheta, papa Hervé. Merci beaucoup. Lui, c'est Sida Bilele. Balobi Sida Bilele, ye alobaka toujours. Donc balobi toa toujours na cadre ya ba ya makambo ezoleka toujours na réseaux sociaux. Biso tozalaka toujours wana mpona koloba. Donc Sida Bilele, artiste Ferre Gola akobeta concert na ye na Paris La Défense Arena, je crois bien le 26 avril 2025. Eza na Paris La Défense Arena. Et l'artiste, ntango afongolaka ye na ye, ntongo efongomaka, tomona bacommunicateur ya Ferre Gola lokola baVirginie Manganga baleka na batv, baliteyaka na balobaki Ferre Gola na jour moko ateka plus de 25 000 billets. Mais toyei komona kaka lelo sortie médiatique, nayebike video wana tournage nanga bakotala yango, babona mposa poto tv bakotala yango. Tokomona lelo ndeko na biso tonton Promoaka na poto asali video pour ke alobela bagaulois na baradiator na bagauloise ke babillet ya Ferre Gola ezotekama mpena te. Soki barisque concert wana ekozala reporté parce que match moko eza na bani ya rugby ezobungisa concert ya Ferre Gola. Et en plus, Ferre Gola aye kosala live na TikTok pour que ayebisa batuni ye question, alobi ke non te, babillet na minute oyo ekende bakolo bakende kosomba babillet, aotinda bango lisusu. Mais Virginie Manganga alobaki babillet nyonso esila. Est ce que tout son nom place wana mpona yo vraiment, est ce que campagne ya Ferre baosala yango bien mpona yo? En tout cas, vraiment, lokuta mabe, eloko mpe ya pe te. Eloko eza te. Eloko ya pe te. Ferre Gola ateki babillet te. Ateki mpe babillet mpe ateki yango posa poto. Obalaki aza ni Gaulois ni warrior. Tozaliki toloba makambo eza na nzela. Batekeli babillet wapi? So babillet so etekamaki ke babaleka yango na batele, babillet vandi déjà, tel billet. Sikoyo babillet etekama te, eloko te. Yango omoni mpe bato mpe makelele mpe te, basala mpe eloko te. Et en plus, producteur, parce que la producteur abomba configuration ya artiste, donc plan ya salle ya artiste, combien de nombre de billets baoteka, batia yango na internet te. Etake yo vraiment, po ya Fally mpo batia yango, etake yo vraiment banini, oza no ni Gaulois, oza no nini, ozaka moto simple, moto aboyaka bato, loba nano. Na bien nyonso wana, mposa ya mikili, mposa poto, eloko eza te. Oh, eloko eza te. Gola nde abongo ateki ni ateki. Oh, ata 10 apamba ekomi te. Ah, mais je te dis vrai. Olobi. Oh, 10 na tchuku ebele, ata tobe ya pamba bateki te, bateki na wapi? Bapreuve eza wapi? So bana bapreuve baleka na batele, balakisa biso bapreuve po batekeli babillet. Mais bango bayaka mobondo ti bango bayaka, balekaka bato ebele. Ah, sikoyo koleka bato yango ebele, so bateki combien de billets? Même pas 5 billets, même pas 2 billets. Ah. Mais je te dis vrai, actualité eza te. Donc so na comprendre bien, c'est que Virginie Manganga aosala hors campagne ya artiste Ferre Gola, et pour que babillet eza nanu na site, bato bagola baosomba te, mais Virginie Manganga vient pour nous dire que babillet ya artiste Ferre Gola esili. Na bien. C'est la honte. Wana tout eza bamensonge. Na bata oyo sere na biso Virginie Manganga asali na TV, akosala makambo wana Na te. Bien, bongo Virginie aza nani? Ye mo aza elo te. Bongo Virginie aza nani? Oh, Virginie Manganga. Oh, aza elo te. Bazalaka commentateur ya Ferre. Ah. Alobelaka Ferre. Ye mabe mpe te, aza elo te. Oh, eloko te. Virginie otanga kombo wana, aza eloko te. Virginie Manganga. Zokobana sere na ngai, eleni kaleli maleki ye. Mama na Bianca aleki ye, mama mami yakoka na bamare na ye, aza génération ya bamami lela. Mais komona ye abima asala basortie médiatique moko ya bongo pour nous dire que Kasi te. babillet esili. Kasi te. Or que l'artiste ye moko alobi ke babillet eza nanu, bagolo bakende kosomba. Asala hors campagne Wana l'artiste. Eya soni mpe na nga, se koloba adage moko, obagale na motu akangaki yo catch, esakendaki nde kala mizolela na retard. Eya mambo bawasala, babomba, mais or que eloko eya te, batiki eloko te. Merci beaucoup. Même pas 5 billets, même pas 3 billets. Merci beaucoup. Batekele moi. Merci beaucoup. Babota mpe wapi? Omete bakobetela Paris na Défense Arena. Jour nini? Le 25 avril. Ah. Salle olena na plus de 40 000 places. Bakoka ngo te. Ah, donc Ferre Gola akoka te. Oh, ateki combien de billets oyo akoki? Même pas 3 billets. Moto abeta bongo atonisa yango, même pas 3 billets ateki te, nde atonisa yango. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ah. Lui, c'est Sidé Bilele. Mais ça, ozalaka la ye boye mpo ye asekisaka nga trop. Donc avec nga na ye ekendaka vraiment na feeling moko ya boye. Donc ezalaka toujours bien. Donc tosote na biso Ferre Gola pour nous dire que Sidé Bilele a confirmé que babillet ya Ferre Gola etekami. Etekami te. Donc bagaulois na baradiateur, bosala vraiment effort, bosomba babillet pour que artiste na bino ase produire, esala vraiment bien makasi. Donc biso tozala toujours mpona koloba kaka na ndenge kaka ya g. Donc mpona kosaute, tosaute, tosite na sujet ya artiste Bina File. Tomoni ke ndeko na biso Nene ya oyo babengaka RTNC, Nene aleki na balive ne pour nous dire que l'artiste Bina File bamotakalize ye. Il paraît que Bina File abetaka na mwasi ya masa moko boye, Trésor Nzinga, azalaka na poto, aza mare, aza mwasi na ye ya palais. Donc Bina File abimaka na ye. Donc bavoice eleki leki, namonaki voice Trésor Nzinga baosola na Ken Piana, tindilango Nene ya tindilango Nene ya Nene akonfirme biso ke motakala ya Bina File eza mpa na ye, akopublier yango. Sida Bilele, etake yo oza wana, oza mpe artiste. Est ce que makambo oyo baartiste baartiste baosala wana eza bien? Mwasi ya motu na yo, mais yo osali nini? Olingi ebandi poto, est ce que eza vraiment bien? Na moto oyo arefléchira bien, akosala genre kozoba wana te. Mwasi na ekibi na fide asali omoni te ke abimi mama na toro. Omutakala na ye na miniti oyo eza pa nene. Mais we apublier yango, nga mpona oseke nene apublier yango. Mais we na bien babiloko ya boye, fo bapubliaka yango mpona basoni ya bato mosusu basalaka yango te. Ozocomprendre? Bina filo abanda ye so mama na yuma wa mama na toro, obike wana mama mosu na yo okilingani suki wana. Apesi mpe abwakaka mpe motu na Bampuku aswa yo afula babina file bafo banoko. Mais nga na banoko esida bilamba publier. Donc nene apublier. Apublier ye so abomela ngo soko poni, kasi poto mpona bapi bapreuve te. Mais ouais. Vraiment oyo esala pasi. Pasi matro, sozoluka nini? Ozali bamomi to nene wayuma. Mais pour moi, na confirme yango nano te, parce que tomoni nano bapreuve te. Eloko baconfirme bango soki tomona bapreuve. Pour le moment, bapreuve eza nano te. Donc si bapreuve ezalaki, on va confirmer. Mais nene aconfirme ke aza na bapreuve. Na bien, ntango ye moko ja nene aconfirme ke bapreuve eza, seke eza eloko ya boya yango te. Mais pour que toconfirme yango eza vraiment bongo, nene ya asala publication, motu to amona ke motakala ya yuma wana bina file. Mais ouais, c'est un bandaes. Mais ouais. Bina file aza bana. Oh, yuma ko toro sans allure bon ah sona asali akosala ngo mwasi ya motu na yo soyebisanga sikoyo naki mutu normal ke ndenge nazalaka noke mutu na nga sanga kolope momi na yo bina file mbwa zamba. Merci beaucoup, merci beaucoup na babone nyonso Posa Poto Télévision. Nayebi ke bozalaki ebele ya kolanda analyse pro oyo na mesa toujours kosela bino. Donc nabaki lelo toloba mwa moke. Biso awa tomaîtrisaka toujours makambo oyo kaka toomona na internet. Oyo ya bien nde tomaîtrisaka yango, oyo tokocomprendre te tolobaka yango te. Donc nyonso oyo toti koloba awa na minute oyo, veut dire quoi? Ezali actualité, eza makambo oyo eza sûr sûr. Donc tolobaka makambo kaka toujours maîtriser. Donc nayaka te pour ke nakosela motu makambo. Donc nayaka pour ke naloba oyo ngai nazo maîtrise na ndenge kaka ya g ezalaka. Donc ezalaki ngai posa po to molobeli na ndenge kaka ya g, na ndenge na mesa toujours kolobela bino. Donc bosabonner toujours na Posa Poto Télévision. Babiloko ya bien ezali koya na ndenge kaka ya g. Nazalaki na Sida Bilele, ye alobaka trop mbanga na mbanga. Sida ya Bilele aza artiste comédien, donc aza mpe porte parole ya musicien. Autorité Lisungi. Autorité Lisungi. C'est-à-dire babi musicien oyo akangi Congo Central mobimba, pourquoi pas mpe na Congo, mpona kini mpe ye mpe na baorchestre ebele. Autorité musique eleki yango oyekama wana. Autorité musique, c'est-à-dire que mon boss Autorité Lisungi, en tout cas vraiment coup de chapeau. Opisi mpe ya sika kala te vraiment ezoya. Donc bana ya province ya Congo Central, précisément bana ville ya Matadi, ka ndenge mon boss Autorité Lisungi asepelisaka bino, opisi ya sika eya na profite kolancer message. Bato oyo tout bana posa bayemba bino ndenge mon boss Autorité Lisungi ayembi TM mauvais Thierry Mafola, l'homme du moment, ndenge ayembi maître de temple mauvais Mike Ebia, trois fois féticheur, ndenge ayembi baprofesseur Jules Nzabani. Donc c'est le temps yango vraiment napesa numéro nango na suka, bokobenganga. Ote okofreka momo opesa mpe na. Donc rapidement, mon numéro c'est plus 243 89 93 759, plus 243 0, pardon, plus, donc plus 243. Plus 243 89 00 93 759. Donc un numéro nanga moko Sida Bilamba, autrement appelé porte-parole valable. Donc ya c'est que l'artiste aza mpe na studio. Toza nde na studio. Motu mpe aza mposa bango dédicace, badédicace. C'est-à-dire que obengi biso kaka numéro wana. En tout cas vraiment, mon boss aza wana mpo vraiment na kopesa tswaka oyoka vraiment libanga na piste oyo ezoya sika. Mais bocontinue koyoka banzembo na biso lokola bapomme de mer, bambote ya likasu, banzembo eza tellement ebele oyo eje kobima na EP5. Mais opisi mpe ya sika ezoya, vraiment bozala vraiment décidé. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tokomi na so na suka na ndenge ezalaka kaka Sida Bilele apesi déjà programme na biki tokoyamba mpe leader na ndenge kaka ezalaka, donc autorité lisungi na ndenge ezalaka apesela na ndenge kaka ya bien quoi. Donc merci beaucoup na bino bato bozolanda biso, boza partout na monde wana. Namoni nani, namoni ye moko nani, investisseur ya solo na kati ya Allemagne, mon petit Jivency Matondo, garçon allemand na kati ya Allemagne. Merci beaucoup, yo ozalaka abonné monene ya Posa Poto Télévision. Pourquoi pas à toi, balobi le pasteur, l'homme de Dieu na kati ya États-Unis d'Amérique, l'homme de Dieu na kati ya États-Unis, balobi pasteur Daniel Pukuta, le pasteur Daniel Pukuta na kati ya États-Unis. Merci beaucoup na nyonso osala mpona Posa Poto. Merci beaucoup na bamessage na yo, na baappel na yo, merci beaucoup. Donc esalaka toujours bien. Pourquoi pas à toi, mon vieux Patrick Tango, le roi de Bundes, ve na nga Patrick Tango na kati ya Allemagne na Bundes, na ndenge ezalaka masa na ngai bonchu ping shopping pakotene le manifeste toi na kati ya Allemagne, balobi Posa Poto mingimingi Allemagne ezalaka mwa je wana mpena base na nga, mpo bato na nga bazalaka wana na kati ya Allemagne. Mama Rika, mwasi ya pembe na kati ya Allemagne, bambote na yo nde kaka ezalaka na ndenge ya joie. Pourquoi pas à toi, Angèle Kisata depuis Paris. Pourquoi pas à toi, pourquoi pas à mon artiste, à ma star préférée, mon actrice préférée, balobi Légende Boluka de Lisboy Fondation depuis Paris, Légende Boluka de Lisbos de Lisboy Fondation de Ladi Esobe, ma star préférée, Légende Boluka na kati ya Paris, mutu na ngai na kati ya Paris na minute oyo alasanga Tour Eiffel. Sida Bidele moi keke dédicace esala bien pour que toparto kabola na ndenge ya En tout cas, vraiment merci pour ça ya Poto. En tout cas vraiment na profiter mpe rapidement nalobela makambo ya évangéliste Brian Misi, Brian Solo. En tout cas vraiment, bana Nzambe balingi babina na générique ya makasi ya évangéliste frère Brian Solo oyo abimisela bango bientôt la marché single na titre ya Sans mélange. Bana Nzambe, Sans mélange, bana Nzambe nyonso babi bobenaka na bino bagénérique ya ndenge akibo Nzambe, mais cette fois-ci frère Brian Miss, évangéliste Brian Solo abi olingi bobina sikoyo générique ya makasi elongo na Nkolo na titre na yango Sans mélange. Rapidement mpe kaka na Allemagne wana namoni masa na nga Patrick Bondo, l'homme de 45 valise ya elamba, napesa vraiment mbote ebele, masa na nga boye Bondo ya aussi na nake rapidement na Bruxelles, namoni maître Willy Nzita, nake mbango mbango na Dallas na States. En tout cas vraiment namoni masa na nga Aron, Aron Ngolo, mobali ya Ngolo, Aron Ngolo, mbote ebele. Ya aussi na Paris namoni, na Grenoble wana namoni mauvais Dukeba, na Sudaf namoni masa na nga de best l'artiste na pardon na Suisse wana namoni mama Maboke Malonda, na Pays-Bas namoni grand frère propre Michel Nzita. En tout cas vraiment je vous aime na ndenge bake awa, na ndenge Matadi namoni ma fille Benedicte, Benedicte Nzita wana mwana ya palais, ya aussi Petrus Ekishinga Mpemba, my love wana motema merci bilamba. Merci beaucoup pour ça Poto. Merci beaucoup, tokomi na suka. Merci beaucoup, bosabonner na Posa Poto Télévision pour que borater ba information ya bien te, pour que borater ba actualité musique te, pour que borater ba théâtre kitoko te. Ozali toujours kokota na Posa Poto Télévision na ndenge kaka ya je quoi. Merci na bino bato yo tozwi mpe libaku kolanda biso première fois, s'abonner ekosala vraiment kitoko. Yo mpe oza na maison d'habillement na yo, si si wana maison d'habillement na yo, oza na parcelle na yo wana, mposa batekela yango, oza na posa wana baterrain na yo oza mposa bateka yango mpo na publicité, contacte biso. Oza na agence de voyage na yo wana, agence oyo esalaka ke bato bavoyage bakende Poto, contacte biso kaka toujours na banimero oyo totie na se wana. Bobenga so nimero wana, tokosalela bino toujours publicité na ndenge ya je quoi. Wapela mposa oteka bilamba na yo en ligne, Posa Poto TV esalela promotion, benga biso, tokosalela promotion na ndenge kaka ezalaka. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir, à la prochaine numéro.